Mbote na bino bandeko eza wanga mama Ariette Kilumbu Shembo TV na telemi lisusu na pesi mbote na babone na biso nyonso o ba mi pasapotaka biso bozo ape babone na biso na sengi na bino boyebisa pe bandeko na bino boza na bango batata mwasi baleki bakopine na bino bakota pe na Ariette Kilumbu Shembo TV bakota komi abonné bakota pe ba mi abonné babi abonné na Ariette Kilumbu Shembo TV lelo so bomoi totemi na masolo awa tozolo bela masolo na yeli bino likambo na kwanga yango oyo kwanga oyo eza mutalambela kabiso na kati ya mboko eza mama Animata ndazo ambela biso kwanga oyo yango oyo liso ya kwanga yango oyo nyoso aza na kati ya Melbourne, Brisbane, Adelaide, Tasmania, Darwin na kati ya Australie awa aya atinda mbongo na ye akozwa kwanga ni na 2 jours toko poster ngo akozwa bato ya Europe tepona na Europe boza deja ba kwanga boza niso bebiso toza na molambeli ya solo Animata ndazo na bakwanga oyo yango eza lisolo kwanga donc yango ndifuna simba lisolo ya kwanga amama wana pe azosala biso ba container na kati ya mboko oyo totikala sena ye moko container oyo kende Kinshasa na kosenga na bino baya mobile baya mwasi ba jeune fille baya ya baleki bino nyoso boza na bilamba oyo ke bolataka lisusu te bolingo bokango na kata poubelle to bolingo ko tiango na ba sekende na batombola ba mindele please bokangisango boyela mamani akende kotikela ba femme veuve ba orphelin ba o bazangi bilamba tina maternité bilamba ba bébé ko bwaka te na kosenga pe na ba pasteur nyonso oyo pe ayebi ke azana ba bakos ba pasteur boza ba bakos ebele ba veste ebele bolataka ba veste selo série ba série wana nyonso lataka totika na garde robe ezofandela nini pa pasteur na ata papa pasteur te na baya mobali bozo ba veste na ta 5 soki 10 nzambe ndako pambola bino nzambe akopesa bino na eloko bokosala boya nango epa mami Animata ekozala na 7e mois oya 2019 akopesa date toko communiquer yango boya nango bakende kopesa ta ba papo ba fanda maison de veillard ou to bingi ba éduquer ya ba pesa papo ba zana hôpital ba chemise na bino kitoko botika na kata ba veste na ba cravate ekosala bango bien soki poza kana ndeko na Kinshasa te omoni ozana mutako tindele loko te baya mwasi bozo bilamba wana boya nango eza lokola don bokanga ngo kitoko bopesa mama anyo akosala container na ye amema kino pesango badon oyo nyosa ko participer nzamba ko futa ye kwanga lisolo ya kwanga yangoyo mutu nyosa sana kati ya Australia wali azana Melbourne, Brisbane, Tasmanie ba ville nyoso ezali na Australie soki botindi kwanga na bino na 2 jours okozwa kwanga na yo bokota kota penza bokende bokota kota penza boya kosomba kwanga ngwelengi baya mwasi na mikaki tala kutu eza na poso oyo kaka litito batiaka na Congo yango oyo mena kati nango na kolakisa bino ndenge atiaka kanga na chassis me ko tia soko za na besoin ta kolamba net makasi mona na mingi na Australie te soko za na besoin ta kolamba liboke na yo osisi kolia kwanga no kobwaka ngo te kobwaka singa o te akangeli kobwaka ngo te okoki kozwa kwanga na yo ozwi okolambela ngo ta liboke baya mwasi baya mobali en tout cas bokota kota boya kosomba kwanga boya kotika biloko ya container yo pa mama Animata boya kosala biso bien kwanga omoni ndenge kwanga ngo ezali sana telemana na Sabino ndenge mama ani akangela kwanga yango oyo baya mwasi akangela kwanga achaka la chasse semaye ko tia makasa na biso wana na banzi bomoni yango baya mwasi baya mobali bozanga te bokota kota bomi abonné chez Ariette Kilumbu Shembo masolo eza wa tina bakwanga na Australie bozaka nango te bozimutu baya mwasi fo pesa nzambe merci boya na ba veste ba bilamba ba sapato bolataka te na 7e mois bo banda déjà ko préparer pour mokolango ko yinde ko zandeli mulongo pour mutu nyoso alingi atinda mutu nyoso alingo sa famille alingo sa bana etike e kozala mulongo papa banda ko kango déjà na valise na kati on a pe mukolongo container ba ya mwasi mwa barbecue kozala banzete banyama banzete akotumba mwa soso akotumba mwa kwanga e kozala ya koteka place on e kozala penza mouvement e bongo ozanga ko ya na eloko oza mutu te yaka schéma Animata
AM Mamani Agence. Merci mingi. Topesi mbote bakwanga yango mususu yango wana eze bele o atindaki kutu yango wana 5 kutu yangai mususu tokoli yango yo kelengi ya bakwanga nzamba salisa bino ezo bino molobeli mama Henriette Kilumbu Shembo na koti masolo yango to koti masolo yango eza wo masolo yango eza kitoko naza na mingi takoloba bokota bomi abonné na e-news 24 bokota bomi abonné to tia mwa linete to komoki na suka bokota bomi abonné na e-news 24 masolo eza wo soko lingi masolo mboka masolo politique kota na e-news 24 oko mona masolo mboka po mutu normale na katia ifo ibaka masolo ndenge zoke na mboka ndenge ni peuple congolais azo vivre na mboka soko za penza vrai congolais ata na Australie ska to fait na Belgique Amérique ifo ibaka pe news mboka siko fandeli boko tabomi abonné et pas e-news 24 Denis Kayenge osisi masolo ko lingoli masolo ko lamba ya makamususu kota epa Henriette Kilumbu Shembo TV kwanga yango yokachilengi oya solo kwanga ya Kongo nzamba pambola bino see you bye eza wabino mama Henriette Kilumbu Shembo wasaka émission ya Yesu asalaka pe émission ya Henriette Kilumbu Shembo TV yeyo na pesi mbote na bandeko na nga baleki na nga nyonso musu yo bye bisous bakwanga yango wana